minlwengisi mya tata mwanda velela kinthwadi yepeto thangu za onso lotutuma lyovovilanga vomukuma kya mbinda manu ya kisalu tata mfumu wa mbanza ukwizanga mukuzisonga zizi kya tata mfumu wa nlongo mfumu wa dibundu tulombele kwa minlwengisi bya tata mwanda velela lwatutela mana beto bana beno twaluvana kya mbote faki. Twakubikeno moko twavana nlwengi simya tata mwanda velela kya mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutufwanda sedeto tata mfumu mbanza beto bana bakutukulombele bakafulu watusikilikisa. Tusamba entsambu zange mfumu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wase yo unthwadi yongitata mwanda wavelela bika wakwamasikilanga muna yetu tuko kwa yelemvu se ye mwana itata mwanda wavelela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Lelo ezali mokolo na yenga oyo biso nyonso tondimeli Nkolo Yesu, tozali nde kolanda mibeko na bango, pamba te na kati na mibeko yango nde tokolonga. Na mibeko zomi oyo bapesi biso ete totosa mokolo na yenga, pamba te na mikolo mitoba oyo tata Nzambe asalaki misala na ye, nde mokolo ya sambo nde apemaki. Yango nde asengi biso topesa yango complètement epai na ye. Yango tolobi ete biso tokolandaka makambo ya Nkolo Yesu. Mokolo ya sambo tokomipesaka mobimba epai ya Tata Nzambe, kosenga na mabondeli mpe kosanzola ye na banzembo. Yango nde na mokolo na lelo oyo ezali le 21 avril l'an 2024, biso nyonso tomati na Yelusalemi. Oyo toza na kati ya Nkamba, tomati na likolo ya tempelo mpo ete tokoka koyoka mateyi oyo ezali kolendisa biso. Solo na tongo tozalaki na carnaval. Carnaval oyo tosalaki na ntina ya elonga ya Mama Mwilu na le 27 avril 1959. Elonga ya Mama Mwilu yambo akoka kotika biso, apesaka bilaka ebele na baoyo bandimelaki na nkombo ya Tata Simon Kimbangu. Kotala eke banda 1921 na le 6 juin, mboka oyo Nkamba na ntango wana ebengami Mbanza-Mbola, bangunia bakotaki baye kopanza bato nyonso oyo bazalaki awa, bakoti bazamba bilelo pasi ezalaka na ntango wana. Nde na le 12 septembre 1921 wana bokangami ya Tata Simon Kimbangu mpe mboka oyo ekweyi libela na maboko ya bangunia oyo bazalaka ntango wana koloba ete ba Belge. Kasi manso wana soki esalamaki, koyeba mozindo ya likambo oyo ya Tata Simon Kimbangu, est-ce que ye solo azali motindami ya Nkolo Yesu? Yango makambo nyonso wana esalamaki. Mama Mwilu à partir ya 1956 bilaka eyaki ete kosepela ekomi pene mpe lingomba na biso tokokangama lisusu te, tokosambela ndenge mangomba nyonso eza na mokili oyo endimeli Nkolo Yesu bakosambelaka. Mpe pasi na biso elingi kosila. Yango toyokaka na nzembo Mama Mwilu asengaka na bamvuala misato na baye oyo bazalaka na ye te batika Mama Mwilu akoma pene na Papa Simon Kimbangu. Po soki nakomi pene na Papa Simon Kimbangu, makambo mingi oyo bozali koyokela pasi, pasi wana ekosila. Bayebaka te ba papa mvuala misato bayebaka likambo wana, kasi oyo bazalaka pene na bango basosolaka te Mama Mwilu wana nini alobaki likambo wana. Nde na le 27 avril 1949 wana ndenge Mama Mwilu atikaka biso, na ndenge likambo yaki komonana eke kaka na mobu wana na le 24 decembre nde bosombi ya lingomba na biso eye komonana. Mpe kala mingi te na 1960 na le 30 juin, na ndenge mboka ezwamaka to ezwaki independance, oyo basosolaka na likambo wana bayaki kososolaka ya solo bilaka oyo Mama Mwilu alakaki biso, yango nde ekokani. Me totikala na likambo moko oyo tozali kozela kino lelo oyo, l'independance spirituelle. Yango Papa Mfumu Longo, Papa Diangenda aza kotinda biso ntango nyonso tozala makasi na mabondeli, tozala na bolingo, bolingo oyo mama Mwilu asengaka yambo atika biso. Ye alobaka boye, Nazali kokende, kasi esika bokotikala, bozala na bolingo makasi bino na bino, bolingana. Bolinga mpe bango nyonso oyo basali biso mpasi. Bokanisa susu mpasi wana te, bolinga bango. Bolingo na biso oyo mama Mwilu asengaka na ntango wana, ye maloba na ye ete bozala na bolingo makasi ya kokangana ndenge likolo oyo Tata Nzambe akela ndenge akomonanaka, ekomonanaka. Soki otali likolo, okoloba ete ah, kote ya Luozi, soki toza na Nkamba, peut-être likolo ezali ya kokweya. Nzokande ezali ya kokweya te, ekende na mokili mobimba. Bolingo nde yango wana mama Mwilu asengaka na baye oyo bazalaka na tango wana. Yango pe Tata Molimo Santo Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kosenga biso bolingo wana. Bolingo wana tolakisa yango na misala oyo tozali kosala, oyo azali kotinda biso. Bolingo wana tolakisa yango na bisika nyonso tokofandaka, na ba mouvement, tozala eloko moko. Soki biso nyonso tokangani, tosimbani ndenge mama Mwilu alobelaka yango na 1959, wana nde kimia ekoyingela na mokili mobimba. Soki toza na kati na bolingo, liwa ekozala lisusu te. Tokende komona eke bato baza kobomana, elakisi te kobomana wana zuwa ezali, bolingo ezali te na kati na lingomba. Bitumba mpe ndenge moko, koyinana, bolingo ezali te. Yango tozali kosenga biso nyonso na bana Tata Simon Kimbangu, tozala na bolingo oyo mama Mwilu asengaka na 1959. Yango mpe kaka bamvwala misato, Papa Kisolokele, Papa Dialunga na Papa Dengela Kuntima, yango mpe basengaka biso. Yango mpe kaka Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kosenga biso, kaka tokangama na makambo misato, bolingo, mibeko mpe misala, okombwa Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Ika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa selieto muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.